ndeko to siliko zo wakati na MC oyo bandeko bola la pomité parce que makamwe za lelo ezaka ya mama te tozali ko la clan Sara mais makama Abraham pe ko bima awa rezo tozali ko la makambo oyo ya clan Sara parce que to sila ko mona ete to koma ki presque pembeni ya ko kanga mokanda nyoso ya jeunesse to lobila tata Noa to lobila ki Rachel na Jacob mais toye ko mona ete kati na mokanda ya jeunesse li solo moko za kozanga na balotse za kozanga na ya banani soza kozanga na Abraham na Sara alors que toyo continue bible te soki ba toyo toyo ba bien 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 te parce que ba zali ba papa ya nation ba Abraham ya ona foto ye kolega de lo toyo ba clan Sara kasi clan Sara pe kaka te na ba Abraham yo so basa na kati a to kosangi sabango mama ani rappele ba ndeko place ni soki la ya fatu ko pe manani parce que na se pe ko tala ba milu ba na ko tola ksa a yeah bon Tosuki avana lo bandeko boke no tanga jeunesse 12 tina 23 ou elle bosse pesa ke tapena do bo mandaka na 12 tina 23 jeunesse 12 tina 23 donc tosuki ndi siko yo ba mino ba sako ke ne kaka ku ba ba no no ba no ma de donc ke na ba voyage kaka bamboko simbi simbi te you know ba ke na pona ko ko lesa ka bi bwele na bango siko yo ba koti na Egypt you know ba koti siko yo faut pas foutre à Sikoyo, bah impôt. Sikoyo, bah ça n'est qu'un bon côté. Non, bon côté, donc, faut pas foutre à Sikoyo, bah impôt. Sikoyo, bah comme Sikoyo, faut pas foutre à Papouya, Papouya l'État. Sikoyo, la place où on a tellement Sarah, qui est au Légaki Mingi, Abraham Alobinini, ok, tu vois, tu as un sac. Mais évite de mettre un sac, on a ce qui fait d'accord, respire, une dégaine. Bomangai, babotoli yo. Yango, toko sakaka yo sali peti sana ngai. Mo sali mo sina ngai. Ai bio ke pomba zati bazuye bakangiye, batie na kata sak. Bakomi kuna, batale bilongo ne sala ke nango balobi. Ah, bomwa mpona binu feza la mingi, fopo futa mpako. Basiko, foba balobi foba batala ba bilongo ne sala ke nango na kati. Luka basuye bafuye batala boy. Eh, bamoni mo sima kitoko balobi o eza or to moni na kati. Va découvrir alors balobi oh yo pende sali diamant ou bien nini yo pende tout mona kati balobi oh mususu basoda balobi oh ya kosala ngai oh teke na ngai oh pesa nga babito ko pesa yo nyoso ringi nesuko Abraham mbonga za ko senga pona Sara za ko lwane ta teka ye eleka ki mink balobi suko batuna za nani balobi azali petit sœur na ngai azali donc azali petit sœur na ngai Sara balobi ni na azali grand frère na ngai siko bon ni oso Abraham asengi bango batali basana ngote de walobe okay bon to osengi to na ngote me mokonzi roa akoko mona na bongwana nti mnde bake ko za mokonzi tanga yako mona sara lobe ay ngai oyo awa ya saka kanga ngai na ko pesa yo nyoso po pesa ngai mwasi on nde bazwaki ye batiena ndako ambrua merci maman Annie place on a invité pour nous souki parce que là il me semble maman bien on doit quoi y en avoir comme la bine oh y a pas maman oh y a clan Sarah place au souki les maman Annie n'a pas commenté nous sommes sinon qui va douanier il faut qu'on foute un pack ou y a bilo qu'on y en soit là non c'est quoi il faut qu'on foute il faut battre la paix marchandises ni nous en avons so y a quoi dédouaner comme nous n'importe il faut pas évaluer il faut pas évaluer tava yako ivale pande pa hiyo mashanizo yako foko futi la duane batu batiki wa mashanizi nyonsa brama za wana wale mwoka wa mwona mashanizi mwoka wa mwona kia ya ntalo kwa waki bonze nga ya mama Sara babi wii oya ngai oya kwa ngai mawele ni oya yususu na mliwa ya nkolesu ba zazu na ki drapo na katre pati namba ya nkolesu oya ngai hao suba mba zazu na Sara mutomwe na mbonga kufuta Abraham na senga kiye za laki te babi mukonza sana yango ndende ngwa place osukeli na kata ndako mo konzi farao abiki hwe hihi oyo yangai nyonso kusenga na kopesa mesiko ba condition pe juru na bayo kana kina na Abraham te ba condition na kosenga po a pesa ye Sara me mama ile kamuka ezali moko mukonzi tanga zwa ki mama Sara ba kena ye na chambre chafali nga tusheye makambo baby Malade, je suis bana na une nuance et mi bani malade, ma baki. Si koyo, mon consalobi, oh yo, et sali nini. Oh yo, nini penza yelingai, oh yo, nini penza yelingai. Yeah, mon consalobi, le bio, le cambona, le yelabisotan, le botanangai.
Ndeye basali bonga lobi atuni atuni Abraham nini penda usani ngapo depuis mwana mwasi wa kote na ndako na ngana moni makambu echanger. Mm. You know. That's why malade. Bakwa malade. Ye bisanga pensa nini ezoleka ao. You know. De bongo. De place on a confessé que ça les maite aussi mbaki mwasi ya bato. Mm-hmm. Yango wanabi me koma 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 akia tuve Abraham. Abraham akamino salinga ye. Est-ce que tu menaces à qui bino? Ni na mozanga ki yo yef sebso ka ke sara dalaka. Moi si na yo. Biso tsa biso watu to boto la biso basi abatu te. De limbi sa biso. De place wana avant ba koto koma na point wana. Mokonzi faraon ta nga mona ki sara ki toko leka ki mingi deja. Amila pela ki deja nda ete. Pardon maman di manga na libala. Eloko nyonso oko senga. Na kopesa yo. Alors bien, tu es d'accord, parce que même ma belle nionso ya pamba pamba, ba bazan ko sa eloko moto ki ba bien gochem. Na ko peso yango zwa na yo. Mama a une place aussi ko bater na surprise ke linko bana le surprise ami te sino to tout ta rappel ma pa mutang ya. Mhm. Pona ki toka ko. Na société na biso si au moins ja quelque part Nicolas ki toko ya moi si mo bale a zo ko ma chèque vide. A ko ko to chèque impliqué. Yo ko ma. Yo mo ko ma. Ogogo na ko mema yo na pote na ko peso ki chasa news. Na ko peso boding news. Donc pona ki toko kaka. Ndako na yo bosombi ya osomba na mama bana le pona okutena suso wa ki toko toko ala na ko peso ndako na nganyo. Mami wata mona ni wana. Izo salama. Do makama ngo ebanda pendaka. Biloko yo na ko yo ka ete mokonzi faraon nanu kutu azui sara ko me mwa si baba na ko tamba na to ko bota na te deja promettre ke mabele a gochem oyo na ko sani na ko pesa yo. Bande ko ba emisu na miso tango ilanda na kaba oyo balanda ka yango fubatsa attention bien na ba mo musuto bimisaka na raison classe yo mate na miso. Bato musu baza ko landa ba emisu na miso zo kanza ka ito zo tombola ka ba miso bitombola tombola. Hey. Ba matin ce za ko la na ka afusa ko ya ko compléter ba idée. O yebisu na emission ya Joseph. To lo ba ki ke bana Israël Joseph a sema ki mo konti pharaon puis pharaon pe sa bazana ba Goshen, n'est-ce pas? Ana tanda, tinza la tango ya 7 ans ya usan ekosila. Mama ani, lelo to zonga li bande ko balanda ki emission na pubo ye ba ete keba. Joseph pharaon o na tango ya Joseph a pesa ki bana Israël ma bele ya Goshen mumpambe. Apparemment, bah, tout le temps, on a besoin de presser au Kansaké, on a besoin de faire un Goshem. Ce n'est pas vrai. Parce que Sarah déjà a tout le monde va promettre et pas y a nani. Et pas mon conti. Oui, c'est une dame, la fille de Jephta. Oui, c'est une dame, Joseph. Nous avons des mots. Yo, mon bali, yo, mon dame, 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 maman, na kitoko za nango, na kopeso eta mabele nyonso oya nini ya Goshem. Na kopeso pei nyonso. De fait kaka lo babongo, na taya bana Israel, Jacob, na bana na ye 69 nyonso, 70. Tamba kota ki na Egypto, na taya nzala, na tango Joseph zaka premier ministre. Ba pesa yo mabele ya Goshem, ba vana bango gratuitement. Sans le savoir, nous avons dit depuis que nous avons dit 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 et c'est 12 mois déjà. Mais action à cause de moi, si bas qu'elle n'embête, zéro. Zéro pour ma femme, ni encore, pessi, ni te pour n'zambe, donc, pessi, maman malade, mon cousin, que somme, moi, n'a l'oban, ou que t'es athée. Donc, tango, un autre, n'a pas un yon, et baby, donc, moi, ma passe, exaté, moi, un peu, a confessé que azali mwasi na ngai mais sikoyo na ebike asa mwasi na ngai après to azali pepe ser na ngai atayo mo komona wapi you know eni ko ba ye Abraham asa a beta cause a beta ki lukuta ou bien a lobaki vérité
Merci maman Annie, la question aussi que vous posez. À la place de Bézé, la ramine dans l'église est belle. Et que Abraham a dit qu'il m'a dit le couta. Ya ngai na tiki place mo libre na mutino sa critique ape sa pe opinion na biso na biso na vérité to forsa ka makanisi na biso te meto bena ka makanisi biso te sa ona public ke public ke tiki bomba sa nini ba jije place ya solo ou bien solo pete parce que a lobby na mo konzikete na kosa ki yote po sara za pe ya solo nani pete se na ngai to za papa moko kasi mama moko te on écoute un mokanda Genèse 17 na banza place na ezali ni wana ezaka même si vous avez mama moko te ezaka ka sea na yo okoko sa bloko ndema na eh ezaka sea na emekeba place Abraham a kosite mais deuxième place on va na reconnaître que oui Abraham a kosa ki parce que cop ezali wa ezaba zo luka relation ya koyeba mwasa zali libre ou bien zali marié